Polémique vraiment nde polémique ya Congo ekendaka ya porta mpe nini na musique ya Congo? Mpo bamosusu baloba polémique esalaka bien mpo ebendaka bamisusu. Te, soki bien te, bato faut toyokana, tozala bloc. Polémique ekozala nango ke non, polémique ekozala ya ndenge normal, mais ya biso sikoyo ekomokende na ndenge faux, ocomprend? Ya biso ekomokende na ndenge aki motema mabe. Miel de Son aleka na te vabi na Congo, yaka na deux grands chanteurs bana bavoix puissant, atangaka ye na Ferre Gola. Kotala ebele ya baartiste bacongolais, ebele ya baartiste baza, est ce que bapena bana bavoix puissant baya te? Ata ozanga papa, kolela te. Ata ozanga mama, kolela te. Bana sirage, bamama ya mapao, bawewa, bacofa na bares, bapasteur na basoda. Ah bon, nayebi te, bino nde bato bozotala nde bokoyeba soki aleki nga upa. Me ngai nayebaka moto alekaka moto azalaka te. Te, numéro 1 mpe azalaka te. Ah bon? Okozala na avantage, mais oza numéro 1 te. Bino bosakana na mambo ya numéro 1, oza nde na avantage po motu moko bakodouble mpe boye azwi su makambo. Merci na internautes tout bolanda biso partout dans le monde à travers Concept Tat TV, votre chaîne d'actualité. Merci na confiance au bopesa na biso. Continuez toujours ko s'abonner massivement, ba commentaires, ba like na biso pesa biso courage. Micro, c'est toujours Alex Ngandou. Mwana Muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe naza toujours wana pour kosala bino musala. Ensemble na les Viking Vision waza derrière la caméra. Merci à maman Fi, maman Masolo ya Papodas Milandu. Patrick Trifazé courant ya Chine, big dédicace à toi, le jeune boss, le fils du pays, à Chamoupe. Moi, na maman Linda, l'ingénieur Dominique Yalanda, Zolanda, depuis Luanda, sans oublier Olivier Nzingit, les pauvres de la ville. Je pense que dans l'introduction d'attaque, vous comprendre que Tozana, Archange Épée Bleu, le choix d'y mettre, tu en plein studio, parce qu'on a déjà rêvé cette track list déjà volume 1 ya disque ne mambo les upétants tosolola na ye parce que tokuta na studio, azobongisa toujours banzembo. Bomona déjà baimage d'artiste azotravailler ensemble na ingénieur na ye en plein studio toujours. Le Viking, fongolanga tosola na artiste moi vite fait parce que na misala ebele osala. Archange Peble, bonjour. Bonjour Benjamin. Voilà, toyo ozwa en plein studio, hein. Ouais. Todéranger vraiment moi ntan na yo mpe, hein. Ouais, te bodérange te, eza actualité ti, eza actualité quoi, ouais. Apparemment bato baomonaka lokwa neti Archange banda otravaille te, olali bando wana osala bato disque 8 ans, mais biso toyokuta vraiment na studio, boulot eleka ndeli mpo bato babanda omonaka Archange olali, osili. Archange akosila, biso tozosala makambo lokwa bachinois. Omoni bachinois nde batravailla, bakokanga lupango moko boye, baencercle yango, batie batole, bato bakocomprendre te eloni baosala. Après bubole bakolongola na ntongo moko, bato bakamwe. Eza lokwa makambo etali donc kala mingi te awa, donc na décembre kaka awa makambo etali ezobima. Donc bato bakolamuka kaka boye, bamoni bango makambo etali ebimi quoi. Donc tozotravaille, tosala mwa baretouche mpo kala mingi te awa faut bato bazwa volume 1. Mais volume ntango olobi kala te ka na décembre, parce que toyebi bato bakoma soki obimisa eloko bazala précision date na yo. Opesi biso date, tokomi kaka na décembre. Eza ni kobanga to ezoloni yango wana oboyi obimisa date? Te, wana eza fiche annonce ya date ekobima déjà ba le 20 awa. Donc wana eza fiche annonce oyo ebimi déjà. Affiche sikoyo mpenza ya makambo etali ekobima déjà ba le 20 awa nde bozwa date, ouais. Wana seke to espérer kaka no esila te, tozwa volume 1. Donc okaboli volume 1 na volume 2. Tokaboli volume 1 na volume 2. Donc awa déjà tozobimisa déjà générique ya makambo etali, tozobimisa Faut pas désespérer, tozobimisa Jackson Fulangenge, Roko Masala, Faut pas désespérer, Papi les autres, Choluka, Pardon, babiloko tozobimisa yango wana quoi. Donc bato bakosepela. Archange, kotala première disque na yo, apparemment vraiment obangi no te nde mpe baloba terrain okoma mpenza moselulu. Archange osini mpenza batitre ebele mpo ani kaka façon kaka kobenda bato mpo okotisa mwa moke to eza mpenzaka esprit? Et puis otali mpenza bachan oza nango, ondimi mpenza obimisa badisque batitre ebele po? Oh, kobanga nini? Mpo bandeko no ebele, bapremière disque ezala mwa 6 titre kaka, mais yo likolo ya ba 6 titre, likolo ya 10 même. Te, ngai naza na 7 titre. Oyo tozobimisa sikoyo eza 7, na générique esali 8, yango tozobimisa. Volume 2? Volume 2 mpe eza na banzembo na yango kuna mpe, toza na 8 titre, ouais. Donc eza 16 titre, mais tokaboli 8 8, ouais. Akanji, baproducteur bazalaka te. Tomona même ba grand frère na bino mosusu, mambo ya badisque ekomaka, ah, mwana abimisaka ata moloko, mais yo signé obimisa disque, bongo ozwi producteur. Bon, biso toza na bato oyo bazosunga biso, toza na bato oyo bazosunga biso. Et puis producteur azali, producteur azali, mais tobona biso koloba nkombo na ye, tobombi. Donc Ah, producteur azali. Producteur azali ko ebo tokosala banzembo ebele boye na baclip ebele boye nde. Mosusu kaka ba Evopex oyeno kaka studio et puis obunda na bato kaka baotyo par rapport baproducteur nde toka bato balela baproducteur basila, musique ya Kongo ekufa. Biso tobandaki biso moko et puis producteur aye, donc aye sikoyo kosala continuité album quoi. Donc c'est ça. Voilà, osala continuité album déjà décembre, tozwa combien de clips déjà? Ntango disque obima oyo bato baretrouve baclip oyo déjà Archange a réalisé? Bakozwa nyonso. Tous les 7 na générique 8? Générique 8, tous les clips. Biso déjà tosali baclip tout. Ah bon? Ouais, donc album ezobima na baclip nango nyonso mbala moko. Donc bato baosepela, baomona mpenaki bazoyoka baaudio, bazotala na baclip na tele. Ah. Ouais. Mais décembre mwa matata, Archange. Na ndeni? Badisque ebima ebele. Eza problème te. Ozo courant. Oh. Na bien, bato mosusu bao te, bato bapusana mpo bango bafanda te. Biso toye kaka na Clan Viva la Musika mpe bato bacomprendre ke papa oyo bakendaki, bayaya babandi makambo. Sikoyo nga sikoyo na ye. Asala yango na nsima no. Mais faut yo moko ozala komindima te. Oyebi ke vie na yo moko nde moto oza maître ya vie na yo. Oyo tu ya biso raisonne na vie no ekosalama. Donc biso makambo etali bato bakocomprendre, eza deux fois te. Bato bakocomprendre mpenza ke non, jo oyo azwi ta na ye pamba te. To tozwi ta na biso po biso ezalaki mbangu mbangu te lokola bato babimisi biso mpe mbangu mbangu. Te, na studio. Eza problème te, tozosala course na mutu te. Biso tozwi ta na biso, toprépare bien baclip nyonso, tosilisi. Siko faut bato bazwa yango. Donc kala mingi te bato bakozwa album makambo etali na baplateforme et tout ya téléchargement et puis na chaîne na biso moko makambo etali TV. Donc c'est ça. Mais Archange, disque eza na marché te. Bato ebele peut-être bayebi te. Nga tozalaka tosolola mwa trop, okendaka trop kobeta baconcert na Congo Central wana nyonso. Okenda na nkombo ya Viva, tokenda na nkombo no moko, tokenda kobeta kaka baconcert moko mpona orendre bahommage na papa Wemba? Nakenda na nkombo na nga moko, nakenda na nkombo na nga moko, nakenda na nkombo na nga, ouais. Parce que moi c'est mpo nga abombaka te, naokaki no, paraît-il ndenge okenda bongo, okenda na nkombo ya Viva, benda mwa quelque bato oke na bango ka ndenge osala tour ya liboso yango, ocontinue nango. Mais non, bato soki babengi nga, baoyo bakende nabeta nostalgie ya papa Wemba, pourquoi pas nabeta yango? Mpo papa Wemba, c'est mon papa. Donc eza normal bato bayoka répertoire na bayoka na ya papa Wemba, eza logique. Donc c'est ça. Disque ya bafrère na oyo tika kuna na Viva ebimaki na ye, tozwi deya mpe temps olanda yango? Non, nayoka yango te. Ah, tika. Nazwa vraiment temps te, nazwa temps te. Bamo moto babomi yango te. Par rapport? Basala promotion te, basala promotion te. Une année yango oyo bato mosusu bayoka so ndele papa oyo bakendaki poto, akozonga ake libela. Ozo comprendre? Faut kobose kotia esprit. Bango moto babomi disque na bango, bango moto babomi yango, mpo nayoka yango te, natala yango mpe na TV te. À qui la faute? Donc c'est ça. Mais au moins bando olongo mpe Viva na mare Amazon, bozwi mpe temps ya kokutana déjà? Non, tokutana te na mare, mais nayebi kaza bien. Nayebi ke mwana azwi ndako, azobose lelo. Soki mwana atongi baimmeuble, eza fierté na bango ko, ouais. Mais okoloba nini? Touta ozala dernièrement na Biscuit des écoliers, alongwe na Viva la Musica oyo bino bozala, oyo etikala géré pa mama Amazon, arejoindre babendo son na bana Viva na bapompo miyeke. Alobi alongwe kuna mpo amoni ke kuna jeke bientôt tel la vie, on dirait galère. Nayebi te, est-ce que akoki ozala na raison ke nde batikala kuna baokemba? Nayebi mpenza te, mpo ngai nazala na bango lisusu te, nakoyeba te. Mosika sese. Nayebi vraiment te, nazalaka na bango te, nakoyeba nde biso aza mokolo so azwi badécision mpo na vie na ye. Bon, bana Viva ba bonne chance na bango. Donc c'est ça. Lelo Archange ota musique ya Congo, musique ye okita to tokeda le bon? Te, musique eza nango dans le bon, eza kokita te. Bayaya baosala biloko na bango bien, baalbum na bango ezosimba. Donc makambo ezoki bien, bato bazobeta bastade, ezokende yango bien. Opense nini na bato balekaka non, musique na biso ya Congo vraiment eza kokita, musique ya Congo ya so top te? Parce que ebele mpe ya bacollègue no bamisere baleka babaki musique ya Congo ya kokita. Kasi mpona bapolémique na bango moko ti faut tozala bloc, totika bamakambo mobo ya pampamba mpo tozonga nde bango bazoloba tokiti wana. Me ngai nayebi ke soki totiki mwa babiloko ya mike mike, tokozonga vraiment nde tozalaka. Totikaka mwa babiloko ya mike mike quoi. Est-ce que polémique vraiment nde polémique ya Congo ekendaka, apportaka mpe nini na musique ya Congo? Mpo bamosusu baloba polémique esalaka bien mpo ebendaka bamisusu. Te, ezoki bien te. Bato faut toyokana, tozala bloc. Polémique ekozala nango ke non, polémique ekozala ya ndenge normal, mais ya biso sikoyo ekomokende na ndenge faux, ocomprend? Ya biso ekomokende na ndenge aki motema mabe. Polémique ekozala, eza normal ke yo bimisi, nga mpe na bimisi, concurrence loyale eza normal, mais ya biso ekomi okende na ndenge ya mabe. Donc toyokana, totikaki motema mabe. Mondenge so abimisi eloko na ye, appuye, sepela nango, mpo yo mpe soki obimisi, bato basepela nango, c'est ça. Voilà, Archange mpe bilolinga tosouffle moke, osala biso mwa eloko moko oyo eyeloka na motu, et puis tozonga na baquestion. Ata ozanga papa, kolela te. Ata ozanga mama, kolela te. Bana sirage, bamama ya mapao, bawewa, bacofa na bares, bapasteur na basoldat, baétudiant na baartiste, bapoliticien ya mboka, tose laisser faire te. Faut pas désespérer na la vie ya lelo. Luka na motoki na yo, Nzambe akotya loboko, c'est ça. Wana tozwa na mambo etali. Na mambo etali. Mais apparemment banzembo éducative boye mpenza na musique na biso ya Congo ekoma ya otanga. Sikoyo biso toye nango, biso sikoyo toye nango quoi, bakocomprendre bientôt. Mambo etali eza jete, si nazoyebi soki eza jete, eza jete. Ah, donc c'est ça. Osine mpe osimba mpe kisi mpo musique ya Congo baloba ekenda na kisi. Mais nazalaka nango déjà, na osimba ngo mbala combien, nazalaka nango déjà. Kisi mo mpe nde osala mpe succès, stade mpe bu plein, catastrophe, bato bakufi, émotion bamona kanja. Nabetaka déjà bandule baplein. Non, nasala mpiaka te, bana na banda, nazalaka nango déjà, nazalaka déjà na Chabwa. Mais ce que toyemba eya na frère nomo artiste ya musicien, nga bombaka kombo te, nga benda naloba vérité pour comprendre. Miel de Son aleka na te fabi na Congo, yaka na deux grands chanteurs bana bavoix puissant, atangaka ye na Ferre Gola. Kotala ebele ya baartiste bacongolais, ebele ya baartiste baza, est ce que bapena bana bavoix puissant baya te? Bon, wana selon ye ya motu na motu aza na bandenge nazolobela. Wana selon Miel, ye moko alobiki ye na Ferre. Wana ye moto alobi selon ye, wana selon ye, selon ye mutu na mutu akisasi akomi nango bongo, mutu tu aza grand prêtre. Mais kotala mpe ndenge yo mpo oyembaka, donc seke Miel mpa leki yo. Ah bon, nayebi te, bino nde bato bozotala nde bokoyeba soki aleki nga ou pas. Mais ngai nayebaka moto aleka moto azalaka te. Bongo numéro 1 na musique ya Congo azala pe? Te, numéro 1 mpe azalaka te. Ah bon? Okozala na avantage, moza numéro 1 te. Seke wana avantage nde ale premier. Te, ntango alobi. Lokola course. Te, okozala na avantage, obandaki, momona moto mo boye adouble yo mpe, ocomprend? Makambo ebaluka, makambo ebalukaka. Mais bongo nde bamosusu balobaka Ferre Gola moto ya yambo, le premier. Bamosusu babengaka Fally le premier. Seki bana boya le premier te? Te, baza nde na avantage, baa ba le premier te. Baza nde na avantage ya Gola Virage, mais baa ba le premier te. Avantage yango ta par rapport à Avantage ke no Fally abetaki stade etondi, ozo comprendre? Ferre Gola azosala banzembo, ozosimba, avantage yango wana. Mais oza numéro 1 te. Bilo bosakana na mambo ya numéro 1, oza nde na avantage po motu moko bakodouble mpe boye azwi su makambo. Donc oza kaka na avantage, ouais. Mais mambo badisque d'or, tobeta bapolémique oyo Fally azwaki na Snep dernièrement. Tozalaki na frère no moko atikala na Viva, tomonaki apresente biso disque d'or ya Papa Wemba, azwa je crois na disque ya Émotion 500 000 exemplaires. Parce qu'on a oyo Fally azwaki, parce que balobaki ya Fally lokola certifié na Snep wana vrai disque d'or. Ebo oyo ya Papa Wemba, tobenga yango makiona. Wana bela nayebi te, wana vraiment nayebi te, wana nayebi te, mpo papa déjà zwa, Fally mpo papa zwi, eza kaka badisque d'or kaka, eza kaka badisque d'or, ouais. Mais papa déjà zwaki avant, ozo comprendre? Makambo etali. Voilà, mambo etali décembre, date non ebimi te. Biloko nini Archange Peble opréparele bato toala bafin? Nde toyebi so le 31, donc le 31 nde disque ekobima. Donc tofete na disque mbala. Na disque mbala moko. Wana tozongo ndeni ezala concert oyo kobeta le 31? Ezala concert tobeta na Wazimba kalami te, publicité ekobanda, puis toleka partout quoi. Tokobenga mpe yo oya mpo tosala masola. Voilà, merci Archange. Toteyema na biso déjà likolo yango mbula, totiko déjà wana boulot, mais bato batali oyo, nayebi te bakoki oretenir nini. Bientôt makambo etali, toza na studio, tozotravaille. Merci na Pélagie Mavakala, merci na Alexis Tamba, Jackson Fulangenge. Willy Lukanga, Papi les autres, Choluka, bato tu balingaka ngai, Leo Mabuba, Ado Lungu 0049. Nayebi ke bozeli ya trop. Sikoyo nde sikoyo biloko ebeli, kalami te, bato bazolia, bakosepela, voilà. Voilà, kala mingi te, bato baolia, baosepela. To retenir que le 31 décembre. 31 décembre, makambo etali. Donc na Wazimba tokozala wana, tozosepela. Disque ebimi na baplateforme tout ya téléchargement et puis awa na baradio, na batele, bato baosepela. Frère no Héritier Watanabe, le 25 décembre na stade Martyr. Bafélicitation, bafélicitation, bacourage. Nayebi ke kosimba, ye aza moto na tembe. Fally Ipupa déjà kitoko, aigle, et puis Héritier, nayebi ke ekosimba. Voilà, merci beaucoup Archange Peble, merci na batutu vraiment besoin temps la biso. Cette Abusa na le grand Panzo. Makambo etali. Ouais. Voilà, merci beaucoup Archange Peble, merci na batutu. Lobo mona ki artiste vraiment na studio, toyaka tozo artiste vite fait parce que kala mingi te boki déjà le 31 décembre disque ezo makambo etali. Bo continuer toujours ko partager ba vidéo, bo s'abonner et bo bosana te, bo kende ko s'abonner na plateforme artiste apesi Makambo Etali TV pona kozwa ba news, ba vidéo tout air disque et merci na le Viking Dizo Salik Alex Ngandu, mwana ba mama, les Benjamin de la presse, ensemble vraiment na Archange Peble, tokota na bapalais na bino. Merci na mama fi, mama Masolo ya papa Audace Milandu, merci infiniment toi aussi Stani Abusa na assistance, merci na Patrick Trifazé courant ya Shingi Bokopolo Kude jamais rata, un grand merci à toi Merveille Mapangala les consolateurs, big dédicace à toi, merci infiniment na Yannick Bazimbokolo depuis Pretoria otala biso, mauvais Guilel Lucine, papa na Giliana la suprême, Fafa Marinunga, donc bambote no place ozali, l'ingénieur Dominique Yalanda, namoni bongo Bajo Bazia na kati ya Lubumbashi, Jojo Acheni ya Wada Station Express, bana mokili babanda Kitambo, Kasavu, Ngiringiri, Matonge, donc Gombe, Lingwala, partout nazalaka na bino, boyebi nde tosalaka toujours. Jango Kakenda bie, bana Lemba, Limete, na bosa bino te, Tchangu, donc bacongolais de partout, donc naa toujours na bino, Alex Ngano la bino vraiment trop, le Viking Vision. To continuer toujours na babalance ya image nde artiste na studio, totala ndenge mpenza artiste évolue, donc bazwa exclusivité pene ya studio A Archange Pebli, bazwaka A na Concept TV, nulle part ailleurs. Donc Alex Ngano la bino vraiment trop, na bosana mama Safi Longa, papa Eric Bikembele, Nancy Dumba la reine de plus 33, mauvais papi Mwakana la carte qui gagne, nani lisusu namoni bongo mama Jani Kanku depuis Canada azolanda biso, boza tellement ebele. Alex Ngano la bino pende trop, mauvais Philippe Kandi, bambote no mauvais Christophe Lembe na peso pe bambote, Mishka Kabeya wetu Sisi Manto, l'ingénieur Zoa, bambote, vous êtes tellement ebele na lela bino vraiment trop. Vous partagez vidéo, vous s'abonner. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine.